Simana poste mi balé ya kosolola elongo na kumu yekolo Congo démocratique uto engumba Luanda na Angola na boye mokoti sikimia okati ya RDC pe Rwanda nkumu Joao Lorenzo ayambaki mokolo mwalelo Paul Kagame mokondi yekolo Rwanda uto engumba Luanda mpona kosolola elongo omambi matali bobatelami omonyele wekolo Congo démocratique epai wapi bango Rwanda bazali kosungaka badongolo miso ya M23 mpo ya kobomaka bana ba ekolo Congo démocratique nzoka nde omokolo mwantuku mibale na sambo ya sanza ya ibale ele konkumu Félix Antoine Tshisekedi akutanaki na kumu Joao Lorenzo ona asenga kimpenza lisolo likoka kosalema okati ya RDC pe Rwanda nzoka nde Félix Antoine Tshisekedi ye apesaki mobeko te yambo ya lisolo nyonso esengeli naino na ekolo Rwanda elongo na bateroriste ya M23 kobima omabele ekolo Congo démocratique na mandoki mabango nzoka nde eleko Paul Kagame ye ayaki kosolola mokolo mwalelo elongo moko na mokonzi ya Angola ye atalisaki ete esengeli naino na RDC kotosa bosenga ya bai M23 elongo ya RDF mpo ya kosilisa makambo maso simana yango bango ekolo Rwanda bakopesa na bango maboko simbisi na tina ete kimeko kabongo kokota monyele we ekolo Congo démocratique bosimba ete tango Paul Kagame azwa makikuna na Luanda nzoka nde na Kivu etumba ezalaki kondongwa na makasi okati ya bayi mapinga ekolo Congo démocratique pe na badongolo miso ya M23 lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na sango mosusu bandeko batali bosengi koyeba te na bokambami ya mokambi ya MLC Lukunga N John Efambe nde bamama bonso basanganaki esika ebengami college Boboto uta komini ya Gombe mpona kokunda mambi matali bongo tokosansa ya kolobela makoki ya mwasi epai wapi balobelaki basi baye to mpe bapesaki malakisi na basi baye basalaka mombongo mpona koluka kobika to mpe baentrepreneur mpe basangaki te kolobela lolenge basi omonyemwa ekolo bazali konyoka matola nda elikaki boniboni boya yo bosango mazi makabo moko mwalobi moleki mwayenga putule mataki mpe makala matikalaki na college Boboto wapi epai ntoma John Efambe mokambi ya MLC Lukunga 1 asangisaki bongo bamama ya MLC mpona kosepela mokolo ya kolobela to mpe sanza ya kolobela makoki mwa mwasi ntoma John Efambe azalaki wana elongo na bamama bayike baye bawutaki bipai na bipai na engumba mokonzi Kinshasa mpona koyoka maye abombelaki bango na ntina ya kosolola na bango na mambi matali bongo basi mingi mpenza ya lingomba ya politike ebengami Mouvement de Libération du Congo MLC mpe balobelaki mingi mambi maye mazali koleka monyele mwa ekolo Congo démocratique wapi epai badongolo miso ya M23 elongo na Paul Kagame basilisi mpenza basi lokumu kuna kozwa basi na makasi mpe bongo na bongo na suka babetaki lokole mpona kotalisa ete oui na o remercier premièrement président ya fédération John Efambe na initiation malamu o asali po ngai nabandaki kosala mbongo kaka naoyeba te nasala kilikili me na formation nazwi baeklesi nga balakisi nga ndenge nini nakoki kosala mbongo mombongo nasalaka nabandaka kokoma te me balakisi nga ndenge nini akokoma so nase nde naoki osomba biloko nakomi ndenge naoteka nakoma ndenge mpe benefice ezobima nakoma me nasepelaki mingi mpo bazwi initiation ya kofinanse biso bamama po financement ko apporter le biso quelque chose na vie na biso oh vraiment na isengonyo so pe eleki na façon auto ndimela kité donc
Premièrement, nous allons remercier le président Nabiso Johnny Fambe, papa place aux coups de chapeau. Merci beaucoup. Continuez que ça a toujours beau pour notre maman et que ça a malamou. En tout cas, formation et l'équipe, malamou, bah, formatrice, ma paix, c'est formation très bien. Bah, la question sur comment partenariat, donc bah, la question sur ma cambouille, comment maman a réussi au salaké, œuvre naïe et qu'en déliboso, comment maman a réussi à combattre pauvreté na kati, ya foyer naïe. Lokole ya Congo. Ndakisa yambongwan. Sena sangweta li basi bande kobata li bosenwe koe bate bapandi sangwe ya basi ya Canal Congo Television bakundwa ki mokolo ya kolobela ba mama moko mwaposu mweleki lesike benga msekle bimwanga wuta komini ya barungu mini penza na bon marché epa iwapi baso mitina ki makanisi pona mambi matali bongo bitumba yezali kosawa monimo ekolo Congo Démocratique et nous on a bien gagné à bango Laetitia Basingo leader et de la kinyama bolé wasengoto kalokolo sanza ya isoto ya mubu na mubu molongo mubimba ba kokundola ka yango lokola sanza ya ba mama kasi mingi penza na mokolo na yango ya mwambe talaka na libakuli na basi ba pandi sango ya Canal Congo Television pe Radio Liberté Kinshasa Obokambemi ya Giselle Etoko, basangana ki mokolo mwalibwa ya poso eleki oesika ebenga mibongo. Cercle bimwala, uto kartye bo marché, mingi penza na komini ya Barumbu. Mpo ya kosombitye nana makanisi omambi matali bongo, monyele wekolo Congo Démocratique epayi wapi badongolo miso ya M23, na lisungi ya Rwanda, bazaliko bomaka bana bekolo mikolo miso. Bakisa kalisiswe zalaki mpona koyoka mate ya tope liloba na Nzambe na mindule na boye olibakuli yango bapandi sango ya Canal Congo Television pe Radio Liberté Kinshasa babiangisaki mwana mboka Norbert Yamba Yamba ona azali mokambi ya bilo ya mundele mboka ya ekolo Congo Démocratique mpona kotondola na bapandi sango omambi ya bitumba maye mazali koleka omonyele ya mboka mpe ongambo mosusu mama mami foba ye azalaki wana komanyola liloba ya Nzambe to pe buku esanto mpe lisusu ezwamaki na langa nzembo Albert Embole ona ayembaki loyembo pona mama nzoka nde ezwamaki lisusu ngambo mosusu mwana mboka Christian ona azali nzengeneke ya bitumba oyo ezali koleka omonyele ya ekolo Congo Démocratique sika tokundolola bino lisusu ete na libakuli yango mokondi Giselle Etoko atalisaki moto na moto moko na moko o azwamaki oesika ena ndakisa basali ya mibali ya CCTV Ralik bayeba yaki mpo ya kopesa maboko na baninga ya bango ya mosala ya basi ndakisa directeur ya production Doudou Montiri pe directeur personnel Emile Tambunkusu pe Aleka Bongo pe boko basusu bayeba zwamaki oesika ena Masolo mango masuka kina mituna bapandi sango ena eleka kima alamu mingi penza. Kasi sombele suka ya bisanga bolobo suka bimbele ezala kingala ekomaki ya kokabula mwa kopo mabina kaka ndenge bilili bizali kolakisa tala bapandi sango ndenge babinaka. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na sangwe tali bongo likambo tali bokongo banzoto bandeko batali bosengo ko bate boko bate kibiloko na esika ebenga mibongo hutu mokali uta komini ya kimanteke bakangi bango te bazali koteka biloko bisila mikolo kala tope ezali perime uta moko mwa lelo tolandeleka kibongo boni papi nzombo apesi bule basango toka lokole Boko bande kwa bikolo bisusu bae bazwami ekolo Congo Démocratique na mosala ya koteka biloko bia ndenge na ndenge ya kolia pe bongo na bongo bazali koteka mikolo miye biloko biye bisili kolekisa tango tope espire. Tolobi boye pambate elobe ya juna televizio kole ya Congo ekitaki mokolo mwa lelo nesika babengi mokali uta komini ya Kimbanteke epai wapi ndako ye batekaka mingi bakaneti babengi bongo Mubaraka bakangi biloko biye bisibi lekela tango tope espire.
eleko bana mboka bamona ki biloko biango elongo na inspecteur la police ona bazaki wana pona ko luka biloko binya bia mabebi ebe kuku ko belisa bana mboka inspecteur la police abeta ki lokole pona ko talisa ete bon tozali précisément na commune na Kimbaseke direction route au Mokali prince ya route Mokali prince ya route Mokali ezali maison ya bawara. C'est ça au moins. Alors, l'inspection a dit que les alliés pour la côte à la date, il y a pas de l'eau qu'on y a. Total, la soki est allée malam, tout ça, les fiches techniques de contrôle gratuites aussi que les bango. Mais on les alliés expirés, voire même on. Et au moins, l'eau qu'on a déjà expiré, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut que l'on là. T'as la coute, tout le monde soit zombie en moi, si on a un dame. That's it. Yango. Si on a un zombie, mais ça a mêlé l'eau qu'on a mabé. Yango, mission na biso ezali karake, tozo sala mousala, oyo leta, alobi, to sala. Toko le mape pona ko sala, te baoba ko boya, ba boya na bango. Biso tozo sala mousala. Zokande boko ba na mboka, ba eba zwami nzinga nzinga, ba sepela ki na likambuli na bango pe bazanga ki malubate. Yoka ndenge babakisa ki moko sima na moninga. Ezaki ba yo teka biloko mabe, esengeli kolandela bango, bakanga biloko na bango wana, babouak sango parce que biloko wana eko provoke eko pesa malade bele na sango bate ka ba konza mbuka bazaa biloko yo gouverneur ya vive vous kota na kata ya vive ya tsa a ba kongo vete da mangu to kufa na mavade yo bango bazuya ka nango ba kontu ba ngo ba na to kuma to ndenge ni ali mingi na ba sa kozi na biso nde bakangi biloko ya mabe awa me loko biso to zo regreter za nini ba kozi na biso ata ba moni mabe batika ka mabe wana continuer. Il faut que les Congolais, un étranger, abomi bande konaekunate, na eko boma bisho na Congo, pas dit que tout ça va désordonner. Tout ça va senga gouvernement na biso. Burmestre nan, aya akangelo ko oyoyo, alongolango awa na masina. Ba biso ba Congolais ya masina ko tio to kokufa kombien na biloko respirer oyo après si biso to melina to lié vraiment to zo se plater musala oyo bande ko ministère économie bazo sala bazo ebe bazo mona biloko oyo mais bazo tika ngwezo le kezo kota na Congo ba douanier bazo mona biloko oyo mais bazo tika ngo bazo ba mona to kota bazo korope bango donc mona zane to tele mi bo ba ko tika peka biloko oyo awa na magasin oyo ya solo. Yambo ya kosombe loko na alimentation ebongi kotala malamu date d'expiration sino te kosombe loko ya mabe loko le ya Congo ndakisa ya mbongwana na somo mususu bande ko batali bosenye ko ebate lobeli ya journal télévision ko le ya Congo kitaki na commune ya makala mingi penza compas ko le la grâce pona ko sona mukambetelo enati na ko yeba. Ce qui a foutu sa ramasse la banque à classe de frais scolaires, n'a de la topé n'a franc congolais, tout le cas, il y a un peu de bisous, tant que tu commences à être en Tolanda. Vous voyez, Samuel et Louvre, Olivier Ngong. Olandi samama lo baya tata mokonzi we ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atalisa ke te bana mboka bazali kotombola mosolo tope mbongo ya bapaya nesika ya kotombola mosolo mwa bango tope mbongo yango nde sali ete bapanzisango ya journal télévision ekolo ya Congo basola na mobandisi ete lobengami compère scolaire la grâce uta komini ya ngaba na ntina koyeba soki afutisaka bana mosolo ya Minerval na dollar tope na franc. Yoka eyano école nanga d'abord eza na franc congolais pe eza moins cher pour nazo soutenir les enfants des situations difficiles eza même en même temps on jeza na kati pona bana o baza ba orphelé to sunga bango donc dollar o pe sa valeur na musolo ya mboka mususu eza mabe makasi yango tozo bebisa valeur ambongo na biso et puis nazo senga ya bakonzi batika obimisa ka ba mbongo ya ba monté belé le ba mbongo ya ba monté mike ebungi tango ebungi yango pe mbongo na biso ezo mata toujours bon to mwa na ba pays mususu ata 1/4 ezati lelo mais pa na biso 1 franc ezalaka isusu te
Troisième en 2024, Wapital, Wapepay, Bahi Musulman, École au Congo démocratique, Mivizeng, Mamoukons, Kishasa, Babeta, qui le collègue, pour l'encontre, c'est mon commun, Yambo, Yako Banda, Karim Nabango, Tina Nayamoto, Landagoye, Vassamoto, Kabi, le collègue. La période est haute, Zapembe, Nianzam, Tuzali, Kubonde, Lanzambe, Mingi, Naoyo, Atinda, Kibisoko, Sala, Tuzali, la certitude de Mathieu Manabiso, qui est Oyo, nous sommes tous les Sanzambe, Akoyo, Kelabiso. C'est tout ce que tu as dit, il y a problème, il y a un côté Est Bitumba, na makamonyo shwana, ezali ko tungisa biso mingi makasi, yango tuze senga nzambe, na periode oyo akoka kotilia biso kimya na mboka na biso, alongo na biso, probleme oyo ezali ko landa biso, ko uta na banguna oyo bazali ko tungisa biso, bana mboka oyo ya Congo. Na periode oyo na koki ko yebisa bane ko langaye ba mizima na nu, baye bake tuza na periode esengeli, mutu nyosho ami pesa makasi, parce que ezali ngonga moko ya mikolo ya kotanga nzambe ayebisi biso ke ayama maadudat mikolo ya kotanga kaka 30 jours ou bien 29 jours oyo mikolo to profiter na tango wana parce que za chance kokutana na ngo to ebiti soko tukikutana na ngo lisusu sikoyo lokola nzambe asili ko tilia biso mikolo wana to utiliser ngo comme chance na biso to utiliser ngo na kokikolo ba la periode oyo to sala effort ele capable bate. Après, la copie cotisée, la temps oyo, le pèse message n'est pas y'a pas conduit à Bissot, bah y'a pas que Bissot te donne la bangoye et l'ongo la carte y'a musala bazosal. Parce que tu copies qu'on dit, mais attends, mon kéte que Munguna côté la Bissot. Les Cambois les Zali, Cambo ma B, c'est quoi Bissot pe, tu zali la bango et l'ongo, nako ans. Bande ko batali to komi asuka basango eye to lengela ki pona bino moko mwale loka so boza biso malambu pa wapi bozwani bobwa kama boka ya mbe e pa ya Christian Atunga pe Olivier Longango e lomona Fabrice Ngudi basango lelo kamama ki na Journal TV okole ya Congo e lomona Fison Atunga na komo na bango banso na to mebino bolani malambu ya manaka ya Canal Congo Television botika malambu.